na makambo yo président ngola ngana yeso tozwana ba problème ezala pona njele spike nkaya pekisa mwana alobaka te peti wana nde po ngana prince toyebanaki ezalaki show moko esalamaka na soyo tokutana po nga bana soyo bayebi soyo penati lelo ezaka na maboko bidende Fabio Dangola ndende bidendo nixi Pedro ndende hela sogosa de monsieur kwando papoti tala ndende botu na suba question mingi te ezalaka nde ayi donc ndeko na ya bwakaki yango après mo zo récupérer ngo sous original apesa bino makambo yoka non na récupérer te nga déjà na beta ka ezana loko monte ke na okena longola et si na beta ngo Fabio Dangola oya bara oyebaka pourquoi animateur wana ya oya héritier ba bien na nsuki ambulance soki na ayaka sur Luanda te eso yebi bokoko pesa yanga bokoko oh sambalo pona nini baindo bino bobosana bokoko pona nini baindo bino bobosana tikana melele agene bokoko ngana vanina mama na diembiki yeye wololo DJ Trace mama papa bokoko oyo parce que tozana TV makambo zolo ba bonjour bon dia aux embote na Angola le ndeka to Sarabino émission na bino to lobela Luanda yango yo lelo ne na bisaki bino ba nous ezet belé na yebi susu na émission na biso to lobela Luanda vraiment ba abonner na boza la vraiment bo s'abonner lelo na yambeli bino artiste musicien oyo Fabio Dangola oyo boyoka yoka basango na ye oyo azoningisa Luanda mikolo oyo babi Luanda esima na maboko ya Fabio Dangola et on a kota pona kuta na ezaki non très difficile mais basungi na makasa ba vena ngai ba Pablo Kin ne na kuta na kina Fabio Dangola nde na baki lona me na plateau na bino to lobela Luanda to solola na Fabio Dangola vraiment émission na bino bandi bo s'abonner bo partager vraiment émission o bana poto na biki bozola na biso bana États-Unis na biki bozola na bino partout no mokimo bimba Congo RDC Luanda bozola na biso Angola bo s'abonner vraiment na émission na bino invité na biso za déjà na plateau nazo pesa mbote bondi ya Fabio Dangola ouais bondi ya père na sepeli pena na ndenge boya mbenga bopesi nga opportunité oyo en tout cas na sepeli makasi oui que ça va très difficile pour vous ya mboko ezaka boyeti bino nde fo boloba ngo po bato mususu bakoma na bango tellement bazaka bato bakutana na ba bar bakutana na ba boîte babiso moi bonzambe liboso à part nde bato baloba bapesa biso bakombo yo moko to mondi yo ndo oloba so na mona ni facile ou bien nga na yaki obeta porte yo ndenge nini po eza pena bongo mais na sepeli makambo yango ti ya to lobela Luanda yango émission na bino et azaki pena très difficile à rejoindre très difficile to na ki obenga et depuis to zo luka numéro na to benga boya mo numéro za ko kanga maye mo ko luka mutu boya ko kutsa biso na ye ti na makasi ya Pablo Kini ndete ko kuta na to solo na lelo aye na invitation na biso ya journal lelo to lobela Luanda na émission na bino to lobela Luanda bo s'abonner vraiment le ma solo za ko lobe belé na sa bino za ma solo Luanda ma solo ko solo vraiment eze belé Fabio Dangola ndeni sango mouvement ouais mouvement pena nzamba zo sunga malgré nazana maki ya nzamba zo sunga nazo travailler bientôt là déjà single ozala déjà sur le marché donc il 15 ans na mi atrage donc il nazana simananga izoya déjà et avec nanga Pablo ayebi dernièrement tozaine na palanga wana yebi singa petit nangelo na respectara yo oza petit moko boyo tambola raté le roi ba musicien musu bisenga donc yo tokuta na kaka peut-être yo na bana na palanga wana moi olia moi liboke moi nini wana venanga na yo ki yo lisozo loba soso donc wana pena ve on a padri era ebisa yo déjà ke benga ye ayebi pourquoi na travailler qui est pas venanga moko boye bato ebele bayebi
na boka ki pe vie na générique ya orchestre wana moye pena na lobela makambo wana pena ezate awa na ende pona lo mamnanga ya donc vie wana pena Pablo azé pourtant makasi pona nga ya malgré non akenda ko lokete na sengaye nde ba musicien mususu ba komo ba nyoko la vie na fort et surtout so ba moni na matanga ba mususu bazela ke liboso car ba mususu menga tant que na yemba ye na yebike non opportunité aux à la vie pena obenga pour faire ça numéro nanga ouais on a bien sénateur à vie parce qu'il y a un mystique hier qui paraté mututu azala mutunaye donc Pablo Kini place aux ali bambote belé mon fils Fabio Dangola obi ke ba te belé ba bi que za teti yazaka teti yazaka fier yaza mystique mais to yamdi o to zo mona so za no simple za no calme bon tout le monde dit que les baloba ko beza pena bon eloko ali bosso za nene musala ekomisaka bato ba koma kopesa biso ba kombo belé nga ti mikolo bazo beanga couleur de yorobo ya izapo nazo nga za na batterie belé nga ermo bato babimisaka nga pena yo Arafati yo Macintosh yo po babiloko na kendaka ndeti biloko mona oti ko beta na Sarah Paulina bientôt là to za na studio pelelo na yoki bosa ko bwake na ko bwaka nani na yoki bosa ya ko balola fumwa na kati ya nzungwe nga nazo balola fumbwa na nzungwe iya katambra kole Pablo de Kinga yeyo ngana ko sala nini Macintosh apesa kapitene na kimisaka bango na baraba ngoliko la bilogwa mike Fabio yeyo Fabio Dangola oya bara oye baka pourquoi animateur wana ya oya héritier ba bien gena ni suki ambulance suki na ayaka su Luanda te obi pourquoi donc na yeli kutu mamwana te OK non malé mais toi que non parce que tu comprends que ozana show moko boye to lobela Luanda masolo o ezala kaka awa donc balobi Fabio Dangola tozo sentir eloko abil na kati nzoto na yo tozo sentir makila moko ba show na kati nzoto na yo to betana lisolo ya Maki ozana kati ya Maki voilà ndenge ni Maki zeleka ozo se préparer ndenge nini au côté Maki pendant combien de temps et que si la quand donc c'est ça quoi. OK Maki nanga ezelo mo boye naza pena précédé single nanga umeli trop donc banda makambo yo non na lancer single te na boire moko mo sobilo ekomebele taka biloko tuna obimise sikezate ezada ba biloko moko boye salama bo ba biloko ezebele yeah donc yo moko moni na tiki ba mandefu salon ko tuna ebite jour na kenda donc air invitation il faut kana ya pour biso toza ba soda yeah yango moni ke na ye mais kalate etigal déjà 4 clips où ils ont bino pe déjà bosinisi nga contrat bo aussi lisango ils a rendé boye bien na si lisango pour tout lancer mbala moko Luanda ba comprendre pour tout tikeli bango temps bazo yemba pété bazo boire té loko pe zo beta té na babar ne ba DJ balingara donc c'est ça mais kalate si tu as décembre déjà single aux assez les marchés single na aussi quoi na combien de chansons ça na combien d'animations ça ka oboki ka sali ka ba animation bien moi chambre peut to kozwa na pe oyembi ndenge ça la bon Fabio azaka animateur te nga na zapena chanteur danseur animateur compositeur mais eloko sala nga pina ndeza animation ya dona vanda rapina na animation mais naza musicien dona kati wana toyoka ba bolingwa ba WhatsApp ya zelanga ezali nanzembo na embelaki venanga Gauzi Kebe na Lunda prêtre ezape wana Yannick Senga ezawana Ibrahim Mwangala pesa na kati wana dona embeli bato mezaka 6 na sangisi ba couleur afro house ezali générique na biso Congo ezali Kudur ezali Nadja pe ezali dona tie bato ba comprendre pena que non Fabio aza
musicien aza près de tout donc Fabio ndenge azana obetaka style tout donc abetaka tout ya bolingo WhatsApp déjà kala mingi te déjà eza na bato déjà ndeti na ba Brazzaville Ibrahim Motopamba ayebi déjà tolingani na ye na WhatsApp après quelque temps apesinga limera chombo na ye eukinuma yu lipushe nu WhatsApp tobandi kosolola nga na ye na WhatsApp après quelque temps komi na ye shenga nzambe après maso mabongwani soki napesi ye mbongwalamba nzoka sombaka biloko malewa après sopi yango na nzungu we bolingo WhatsApp enzambe bolingo mwasi na bala na ndagwe tango nyonso WhatsApp wololo fumbo ezozika na nzungu bagufeli na ye masolo eza ba biloko na yembi ba réalité sabino ke makambo eza somo parce que nazo sentir degré ya makambo ndenge tango ke bima album te single tango ke bima ba bazala d'accord parce que Fabio Dangola lobi que tout le monde est d'accord Luanda Fozala d'accord Fabio Dangola alobi Luanda Fozala d'accord Fabio Dangola toujours pensé na l'émission na biso to lobi la Luanda Fabio Dangola to yebi ana Luanda ba mise baza tellement belé na palanka koloba tout ça pour partout baza tellement ébélé ozo banga te ke bimisi single okutani pena eloko moko so bimisi donc bimi pe susu ozo banga eloko wana te non okutana eloko ndeti nini Fabio Dangola premièrement azana no musicien oyo azo présenter Congo na Angola pour mupanza ba shungu ezana balanga bayaka te ezana balanga oyo ka bataka minoko wana bayaka te mais Fabio alonga déjà mupanzi wana donc ngati na obimisa singelo na otala langa te polanga na mboka wa azana place te à part musicien moko na yebi to koma pe wana azana mwa place na makambo etangami bana mboka bayokaka mais ya kobanga ndeti les maître d'angwe te wana vo namala nabeta gujigu wana koko donc herbo ya na studio bo comprendre que na bengi koko pona nini toti ko solo anego tukala te avant na longo mais c'est dangi wana vo bato belé bebisa nga Fabio il faut ça na moto wana mais ça bango wana vo mais ba yebi relation ni to ngana eto sala e belé pe ba ya batindika nga Fabio faut finga gaye po ba bon ba relation bazali omoni yo no za bo étoile na yo pour briller il faut yo finga moto wana nzoka te siko ngai na miyebi ke wana avo pour tout ça pe na ba ticket niveau na ye na niveau na nga trop na biso na ba qualité mais il faut respecter moto ya za na pas liboso do wana vie grand frère à part Rosala non vie na nga la musique aza camarade ya grand frère na nga kufa donc respect za belé pena donc siko ye ayebi petit na ye donc asali ba contact wana tout pour na kutana na ba journaliste pe minene do ezaye donc coup de chapeau monsieur Dangi papi azo mérité quoi Nikonkai formateur de boss Fabio Dangola ozana studio ozana maki ozana studio zo préparer single est-ce que okuko yebisa ba boni na biso ozo préparer na studio nini eta studio comme na eta single comme na eta nini parce que ba boni baza pena na posa ba yoka single na biloko bimisi awa ba misu miteme comme moto bazo tuna so ba ozongo mukolo nini bon presse peneza te na tikalika na D pour na clôturer bonga studio oyo pena ke na signa contrat waneza tapete vermelho na pesi ingénieur Dominique Mbote Sigazali mais na travers na D studio na zo travailler na DJ Natu na palanka wana na pesi DJ Natu Mbote kuna nde toza ba mesre dangi ba pai du ghetto toze belé ba monsieur belé Alex Pazawana do ba monsieur belé bazawana Jessica Pitbull donc toze belé mais et sika pena o na travailler à makambo belé ezande pas Dominique mais afro wa aussi kudo et si mami soué pas Natu donc ba studio no travailler pena des studio wana boya pe bo mona
nde na travailler wana quoi. Est-ce que ça va musicien mosusu pe babangi sa kona Luanda so fandi yo moko pe to longola na avo wana de jo bengi avo mo fait so tali pe no bi oyo te oyo ala mystique azali bon ko bangi sa wana pe no ke loin nga azali nga na Lyon aye e ba pe babanga pe makela nzoko te nzoka ko ganga baluki mesuka na gangi nzoka ko comprendre que kolo zambai. OK donc na pesa rendre respect pour ça na ba vie on a kuti mais na banga ra mututé pour surtout kutani bango mo ba yebi o sala marawana donc na banga mututé na Luanda na banga mututé mais j'ai beaucoup de respect on a pesa ba mbiaka oyo ba banda pour surtout biko banda ngana bandi musique banda 4 ans tala 4 ans. Maman na ngana ayemba na chorale papa na ngana musicien batu ba yebi davin poko to ba yebi emene ya oya kufa papa kuloto na nga batu ebele ba yebi Fabio Dangola banga mututé mais pesa randi ba kolo a petit respect voilà boni fondé comment comment tu as boni fondé papa na Dodiana aya lunde bana basi bagenda kalunda koluka kamongo na bango pesa makambo zwa makambo fondé leader apesi au moins na bois qui crie pardon bon wana la venanga na pesi ba mbote siga zali pardon nga sala fondé loroté ye moko pe siga zala yebi ke no petit na nga wana sala nge loroté ezande ke bato mokili balinga bato bazala bien te la petite sala boy pour sala buka mamna to ko biso pona dangi ya donc il fondé à la venanga soki lelo na yebi lunda nazoloba o la première fois à part ba émission ba salisa salisanga to na finga venanga na sala ba mambo belé na lobeloro na ina loba te donc nga lelo pona yeba lunda eza grâce à fondé pour soka mimara ngate peut-être pe lelo na ngine balunda te na yeba na boité na gavzi kebe na yeba na boité na venanga bosi velozi ya chilimweni soki lelo na yeba ina bato wana ni sala kibobeba eloko ni sala kibobeba po ba ni baza na posa ba yeba bobeba na like nini bon affaire à lunda na yeba te ba dollar wana soki zara bambongo mo batira biso diaboliser bebi sara ba maraba fo bala tokendaki parcours boloka ndenge ezalaka tosala mwa ba parcours tournoi mamoura ya l'art eyaki epesaki mwa mbutu mais après kobebana fonda alukaki nga tosololaki ayebisi nga te peti nango ozomérite makambo wana elekaki bosana zwa eloko pena oyo nga nasepelaki na ye yango wana ere abengi ayebisi nga Fabio bosana makambo eleki zwa musana mbongo no yango donc à reconnaître déjà que non na tamolaki na Fabio azo mériter salaire na ye yaya bon que c'est belé za na mboka oyo ba futa ba musicien te eza na que c'est moko oyo eza vérité na zo ebisa yo Angola mobimba so yo kika ke leader aloba mangala eza na que c'était futa ba musicien mais nga na futa ba danseuse ya solo nga na voyage na ba danseuse angolaise ou angolais alinga ko travailler te que non to betaka to vivre na matolo non si ko nga na vivre na ba danseuse ba angolaise boya na studio bo mona bana wana bazana ba famille na bango to signer ba papier na voyage na bango partout donc bango ezala pena que na zui caché batiki ba mbongo ba provision na ba palais na bango ba ke boulot mais awa na niveau angolais na OK c'était ya ba congolais et foutara ba musicien mais fondé atali habité petit nanga oyo soka komi contre nga boza pona mbongo ya po fondé tamba da na car vivre bien ngai pe na vivre bien poza ba musicien belé bazana Luanda okuto bavanda na ba palais D4 3 basangsara bala mais nga na banda au footela la mboga o banda 2006 je crois ti lelo même si na footela na pala mukeza da responsabilité famille bana baza si go fondé azana car a plus à vivre bien atali ki ate petio tiazo lo balo baboye eza droit na ye abenga nga sa caméra enveloppe si go toza bien te
nianga kutu ezoya nianga rezoya na pesi su fone mbote ba biloko na tika likolo wana nolela Pablo Kinge nanga nolela toko longola toko bina mutajo biloko wana ezoya mabe mwasi na yo moko ekangaka wana pene na Luanda toyebi sikoyo nianga rekozala plus wana onimelanga na zo wana talaka ke nazala suna ve na ngate mais tant que déjà tout ça bien a plus ba clean na ngezali moelungwa ezate na okende studio na ke vide bord wana et si bobongisa déjà na fondé wana vie na yo to pesi fondé place va bambote belé et ça la ngape bien boya mbaye ah ouais to eza problème té déjà ninga zo tala boye émission za pona bino tout on a leader na bengi donc toza prêt ko yamba yo to lobela loin des pona ba tout OK donc toza sans imprévu tozo la mutu tout donc c'est ça quoi et fondé si bosola ki boyo kani wana za vie na yo boni prince d'Angola ba ici nga pena ke yo za ratiti je comprends que siko yo ke mais comment on yo so prince d'Angola bobeba na kinini ebana ki na ndenge nini babi yo za kana ba style la prince d'Angola siko boya rapona ni te ko ba boyete soko lobi ngana za kana style la prince d'Angola siko Clinton oche wapi o ngana o ya salanga walo bage no banimateur tout ya Luanda Fabio nde azana kilo o lelo bobianga couleur de Yorobo prince d'Angola bon na pesi ba mbote ko to azayebi makambo yo tozana show na poto les deux to beta wana prince d'Angola pandima moto pamba te siko yene nga za bongo wana mwana wenge siko yene nga za bongo anima moto pamba wana information na mama lele wo tala makambo yo mama lele Spike nkaya pekisa mwana alobaka te me azotika biloba aloba pekisa bango batika kolobaka omonaka banimateur tout wana kwa quel prince prince d'Angola ngana yeso tozwana ba problème ezalaka pona njele ezalaka nango petit nanga moya daseuse bana soyo na pesi no mbote eveja musketi mutema songa mbeli bientôt la na ozana soyo bayebi na ina daseuse mo maraville ya minute azana Brésil petit wana nde po ngana prince toyebanaki ezalaki show moko esalamaka na soyo tokutana po nga bana soyo bayebi soyo penati lelo ezaka na maboko esalaki tokutana koto esalaki ke prince ayebana na daseuse na nga na baniveau Luanda wana sina ya na daseuse awa nayebi te mais nanga na bord mo na betati bidenda Fabio d'Angola ndende bidendo nixi Pedro ndende hela sogosa de meshe kwando papoti tala ndende bo wana tukutana boye tanki zale keno ngam na kubanda ponga ko lo palenti na si payot na bing sara epe invité na betara da ba biloko nanga ye era ya beti nzoka te mona maya memara moi image à bord wana après quelque temps na yo kaka boye pa Fabio bidenda moko boye bimi nini epa tant que yaza déjà na ba rapidité moko boye wera salaki ye ayebana pour tous na bateau yo basala bango pa bateau na ba biso tozo bima biso moko donc toza différent ndeso elo ya ko tanga kanda yango na bi tanoko bor na nga pena boy bidenda na peneza la bord na yo eza ko te loko ngana olobate soyo kabinda ba rotala biso babone na biso bino mo bozoka puisi de poulet mami ayebi makambo nazoloba malgré baza ba collègue ba oti ba maison mère ayebi so anenga na beta bidenda wana po puisi de poulet to sane pe moi parcours moko OK na pesi migeni mambote ko to aza na France na France na pena to sala ba tournoi place ngana yebanaka na Hervé pour puisi de poulet à part monde la musique to za bandeko OK yeah ayebi makambo ayebi so anebi denda wana yo kaka ngona ba camp 11 na basoyo
na année moi na mai pe ayo ko bimisa yi mais tant que nga za nga bilanga Amidol ministre de l'ambiance ayebi na pesi mbote DJ Tobo na Lunda na pesi bino bambote bayebi nga na président d'ambiance donc partout Luanda tous les bars où yebi ke Luanda ba bar nyonso za na Luanda surtout ni DJ yebi Fabio Dangola donc ceux qui DJ yebi Fabio Dangola te c'est ka outi louange DJ le Tonadio na ba pour ba France ba DJ Arma ba yebi force ya mona mayo bana 2006 na Angola na yebi wenzete na yebi tendi bakenda o sala boposo ya bodo na vivre la musique donc na respectera d'abord moto azo vivre la musique le rolanga na respectera boulot oyo ti lelo bongisa te na frère na yo ti déjà trobeta shomoko na makasa boss Alfred mokonzi kanga bango tika biso donc DJ Mix DJ Silas DJ Abuba bango mutu basali loko wana donc les deux déjà tozala wana na kamama on tokuta na wana belé bomona Fabio Dangola Sarah Paulina moi so apé Sarah Posa sans oublier Winner maman mokonzi na Lunda pesela ngai pe ndeko na yo nkoi Shakira nkoi bambote belé donc o nazaki nango pene ya koloba yango wana mwana mai na ngato za problème te OK c'est bon bide nango pe kina nango pe lointe mais ce original boyo kango siko na single OK original nango bozong sango sous na single mais c'est lo na ngebimate tala bana 2014 est-ce que tango bozong sango polémique ko ya sous te parce que mwana mai na ngai ya betaki omoni soki exemple ozoka posa olia fumbo OK rapide sombi ya balabala OK oliango na olie na mama ye moko na pala la mio mo bono te différent mo boza wana entre ya libanda na ndako bato bayoka ka baza baroyoka baroyeba ki po ngati na yembango DJ Kepera na peso mbote na soyo ayebi 2014 déjà bidenda déjà betara province de Zaire ba 16 municipes wala batomboko bazeto bambanza kongo ba yebi bidenda so ya la saga ngo kan OK ya c'est bon to ki Fabio Dangola ndenge expliquer bino krina ye ya bidenda bino moyoki botuna suba question mingi te za la rande ayi donc il ne connaît pas boire kiango après moi je récupérer un sous original à pesa bino makambo yoka non on a récupéré té nga déjà na beta que ça le remonter na okina longola et si na beta ngo ozong sango kaka na single ne bana musique non na bimisa single té pour biso na ngola to bimisaka moko obimisi moko ebeti obimisi mo siko na obimisa single donc na biloko na zana on pona ka 6 titres mo boy si on a 6 wana bidenda pesa na kati est-ce que beaucoup coupé ça yanga beaucoup ouais oh sambalo pona nini baindo bino bobosana boko pona nini baindo bino bobosana tikana melele agene boko ngana vanina mama na diembiki yeye wololo DJ Trace mama papa Bokoko Bokoko na pesi lobeso mbote ko to azali mo lobese na kanda alobaki bakanga eti ono bafungoli eti bokoko lisusu te omosiko oyebi pourquoi natangi lobeso wana mona wana vie na nga do yepa yebi ke na ngola naza na petit moko boye Fabio Dangola OK sikoyo biloko oyo eza bakri na biso bata église des noirs pona nini bayindo babosana bokoko OK siko lobeso yebi secret loko meti noir selo nanga ololo aletika na chela ye ankoro bokoko ololo jife noir nanga na ye manani ngaso na lingaka na zane mission boy guitariste azawa ozo sentir nazo kende mais banimateur mo bona ko moyoka mikolo na Luanda ba bimi baolo ba trop
na longoli manette omonde na longoli bao bangisanga te omonde na longoli manette nazoyebisa bango oyo eza première émission nazongeli sur TV bosalaka miziki te mpo na nzala bolingaka mpe te bolesaka miziki linga miziki elesa yo animation bozosala nango ya banzonzingi wana oke koto yo bwaki oke koto nazoya kosilisa bino kala te nazoyebisa bino fini la récréation natikeli bino temps ebele natikeli bino temps ebele na bapalanka wana oyo ayeba aza animateur na bandeli oyo ayeba aza animateur nazolongola 3 animateurs nalongoli ministre de l'ambiance moi na 12 ans Amidol nalongoli DJ Tobo nalongoli Maître Dangi pour Maître Dangi pas en animation les restes au boyebi busala ba animation bo préparer bozolo batro oh Fabia goma kudurista o nini mais place na les garabino yango wana ozomona ote na ba niveau bangola na obeta kudu Fabia Angola est-ce que quand singo zotala pena kamera ozolo ba na pena zobangisa bango biozo lengisa bayebi déjà omona te be mission basala na ba YouTube ba mike wana nga ba youtuber tout ya Luanda bango tout bayebi à part Chuch à lumière na pesio mbote na vena ngai vena ngai ya nini ya TV boye vena nga kombo ya à part bango na tangi wana oyebi combien ba benga na kinaka te po bango baza mo ba double discours ba rozoyo ba ke zulamusa mona moko boya uti sona ba mabor na bakati ba bia finga Fabio tala Fabio lobaki boy mais ba émission minene loro abino boboro sala ngote bomonte ke bo respecter nga bo lokinga ke non Fabio faut tout ça l'émission après cette émission on peut tout ça ya rapide mais la préparation le romo ya bien zoya clavériste et soliste à osala ba danseuse ba osala wana tout ça l'émission pena bien toya pena na studio pe toya pe to zupe marambo voilà les cadans toya Fabio Dangola tozo kene de na ko chiter na émission na biso no tout na pe to yebi ke ozana tourner o ezana na Lunda OK tourner na ezana Lunda o kende camp tourner zo se préparer mon ndenge ni ko mema combien de danseuses o mema combien po yo moko lobi ko zana bateau yo futaka o mema combien de musiciens combien de danseuses o kende yo moko bien préparer tourner wana ezande bon pour na tourner wana na pesino mbote au selo métier noir manager na nga Lunda ya donc ba lion nyonso na pesino ba mbote belé na ebike bolinga mission na bino basé belé ba lion ba keti jusqu'à do ka ba bazawana ba petit Mike petit boss DJ Trace papa na Isabella monté maman Debo do basé belé ba Sadam Kata balé tournoi Lunda bon yango pena e ozala 11e mois maintenant que non soyo na obeta na boîte ya songa mbeli na makasa iveja musketi do ba tournoi zebeli tour no voyager pena na ba danseuse na ba maître OK nga style na nga ezate ke photo kenda ka soki ndenge nini wana no nga moko na za da musique so batu na kinda na bango ça va pour ba compagnie yeah faut mu bashala lukapa na pesio mbote boss Gauzi Kebe bambote belé DJ Gauzi Kebe biso peto pesio mbote to ko yaka pena lukapa wana to moni ba émission so ko mona ina ye boye so ko kute na Gauzi Kebe boye ava kutu no Gauzi Kebe da so moni Juma boss live na c'est quoi to wana ma munio se bongi mais déjà net to za bon ensemble na ebi ke non sala tout Gauzi Kebe azo atali meona yo et au sala bien. Voilà. Et tokoya mabelalo ya Lunda wana tokoya to solo la pena na ba prêtre baza kuna parce que oze miso to lobela Luanda to lobela Ngola to lobela makambutu tokoya wana merci pour la invitation na bozaka même kombo tala kaka kasi kolo kombo ngana naza déjà ngoleti ngana ya Ngola mwana muke ngai ti ba obenga nga Fabio Dangola na ya Ngola petit
bango so ba ya déjà bazui ba diplôme na ba Congo ba kola déjà so comme wana ni bozo nani ola na mninga punga déjà ba binga nga da Fabio Dangola Chico Pulula va daya yebi oli moné pe manakimia on dit que yo so zanga ba kino wana pe ndongo fonte ba maison mère pour de la forêt lingarane boye. Bon, na pesi susu ik bina filé na pesi ba mbote belé ba ve na ba lajo muswahili ba lajo muzombo awa donc ve na nga ya beda chauve chinois Fabrice Chara ba motu ba na posta na zana bina filé OK oui que ça va bien ba animateur ya bina filé na fingi binoté ou aza Fabio Dangola ba ve na nga wana tu baza na posa na ya mo mpanzi wana seke makambo eza wana mais boza la près boza la près je promettre bon père un jour pour oya pe wa nga musique nga na sala la musique tant que ba ve na nga ba solule ya ma contrat po et pas ik bina filer vie pesa wana boss siko ninge déjà ba ve na nga wana ba solola ba bino animation wana zo senga Fabio Foya na Angola alongo na Angola pena transfert malamo transfert a komi maman na kin ya deux singa il faut papier pour biso mamuto ezali OK makambo tout déjà ezali et singa ga non mambo pesa mi me animateur wana ba préparer pour nazoya na makambo ngala zoya na makambo ouais je singa ba préparer Fabio Dangola merci pour la invitation ya biso et ondima ki oya OK et pena donc malgré tout aux on n'a pas si mais ondimi pena ye pena tina plateau na biso vraiment et ça biso plaisir moi quelque mbote na bato balingaka yo tali pena caméra pesi bango ba mbote bato tout ba soutenir kayo pena na tourner pe ozana ngo ya lunda pe pesa bato susu moi ba la muka ba ke bana lunda ba ke ozoya yeah OK ya liboso na pesi nzambe waza likolo na kumisi nzambe na ninga protéger nga pour na ochokuta na mambo ebele ou eza moi ya famille OK bienvenue pour Koto Mbote mairie coiffure na Matadi manager Mao ou Simbi Matadi dans Congo central na pesio ba mbote belé Spike Nkaya vie oyo alongola na ghetto wana ndeko nanga pena oyo apesanga makambo ba mikanda ba mambo belé Spike Nkaya papa na Kelson ozo mériter yo il faut za likolo petino yeyo na pesio bambote belé siko zali bato nyonso balandaka nga groupe na nga tozala na bolingo je vous aime beaucoup na lela bino trop ya nzambe dadi mokonzi Emmanuel na France boze belé Gypsy Mabika donc so na bina tanga ba kombo baze belé mais bino tout na pesio bino bambote belé venanga Miguel qui a la sonangol bino tout bozo mérité venangai Fisto Mochopi wa Simbi bana wenge Goche Tuba Junior Mbogolo apesi bi makamudana studio ye paza na nzembo na single na peso bambote siko zali Aziz Ankonga na peso bambote siko zali Gladys Nzita wana bébé Mupanzi na pesi bino bambote mwana ngai Maya bébé Julia bébé Belusha na pesi bino bambote wana bana nga misato donc merci bino pe lisusu na remercier bino poza facilité ya okombe siko OK merci vraiment na Fabio Dangola vraiment bino mo boyo kindenga expliquer ba abonné na biso bozala vraiment abonné bo s'abonner na émission na Minoto Lobela Luanda bino mo boyebi plaisir autre pesa bino le auto laksa bino makambo afongoli motema na ya lobby o nyoso ngaki aloba alobi pe bino mutu weba kiazala kana ba problème na fondé basi ba bongisa na bango na bien na ye botika kokota ba rankini miti donc Fabio Dangola zawana azokita lukapa bana lukapa Fabio Dangola zoya bana lunda Fabio Dangola zoya boyamba ye ndenge boyambaka ye waza musicien na bino donc azokende pe soyo bana soyo Fabio Dangola zoya robeta wana biso pe to bosante to pesi mbote mingi na ba diaspora tout bazana kati Europe
tout au pays bana États-Unis bambote belé to bosante bana Luanda bana partout bana province tout to pays bambote place bozali ni konkai formateur de boss na bosani ote mon vieux na bosani pété Pablo Kini mon vieux na peso bambote place bana grand coopéra on a les grands donc on a les grands coopéra donc na peso bambote place bozali na bosani te ba venanga tout au bo soutenir émission oyo bobenga kana ba numéro oza et numéro eza wana vraiment boko yamba biso partout boko benga biso to roya au sein de nos émissions vraiment Fabio Dangola ça la mukina pongi vraiment na pesi bino mote mingi ba abonner na ngai bo s'abonner vraiment l'émission na noto lobela Luanda na chaîne na bino JNZ News TV oza chaîne au bo sala décider bo s'abonner vraiment merci pour l'émission le loto suki awa vraiment to yambela ki no Fabio Dangola bo comprendre donc nazo benga comme on a trop parce que bazana bonka ba kombo presque ndenge moko Fabio Dangola muta 6000 wana na minute obino mo biblo ko to bimisa vraiment boko za la dessus merci ciao babonner na biso ciao.